Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Actrice to acteur oyo asala ya bolamu moko po eza oyo obosana te na vie, soki otanga nkombo na ye, soki aza eloko moko oyo emarka yo, otali te, fo Nzambe abakisela ye kaka ebele na vie, eza nani? Nakoloba bakozala mibale. Nani? Fani Masudi. Ok, Fani Masudi, Fani Masudi, Bellevue TV, Bellevue Kandi. C'est ça, tombe na kilelo sikoyo. Na kilelo. Chaîne moko nazozwa baretombées. Bon, eza moko te, eza mibale. Nini? Eza Bellevue TV na Kandi Star. Bellevue TV na Kandi Star. Kandi Star, oui, eza bachaîne mibale. Oyo ezopesa. Ouais. Hein? Obi. Tobande Bellevue. Na Bellevue TV, na Bellevue TV. Imwe tuna te, ah, ndeni ada azoya te en tant qu'artiste, mpo tomoni, parce que aire moko bo bao tozala temps ebele na Bellevue TV, azwaka susu azwa lisusu te. Tomonaki ada atelemaki wana, kozongaka ya bobo, tomona so ada te, mpona nini? En tout cas, ça, moi je le dis, hein, je le dis franchement. Donc, chaque artiste aza na ba raison na ye. Ok, chaque artiste aza na ba raison. Mais obongisa na bino ya na baada bose mwa Te, tomélange makambo te, ocomprend, tomélange makambo te. Ah. Et donc soki olingi, mais moi je ne souhaiterais pas que tu le fasses, motuka oyo eza. Ojouer mpe déjà na film, bafilm temps pa Jean Chiba ozala koma. Oui, na banda kokoma, na nda jouer. Et d'ailleurs akoma kutu période moko cordon ya Eco RDC. Lelo ne bozalaka contact? Na papa Jean Chibo te, tozala lisusu ya contact te, afinganga makasi. Olinga. Non, c'est ça, loba. Tu connais Tendresse? Tendresse Tivinga, oui, je la connais très bien. Leki oyo azali azala sa tete kumene. Deborah Mishika. Yo ne bwande. Il y a les gens qui disent que Vini balongola ye na Eco RDC parce que Vini alingaka Deborah, azalaka mwasi ya Jean Chibo. Laisse-moi vous éclaircir aujourd'hui. Ok, je suis entré dans Eco RDC déjà. Deborah ne sortait jamais avec Jean Chibo. Eloko eboma biso baartiste comédie eza ya que vérité ezalaka te, et puis on cherche toujours ya kokende kosalir image ya moto. Osala nde Jean Chibo mabe. Ok, ya. Obimisaka Jean. Nga nalongwa Eco RDC na Deborah. Tolongwaka ngai, Deborah, Chapelet, Joli Walelo, Merlin Niwa. C'était en plein tournage na Inter Matongi. Jean Chibo abenga biso bana ya mbwa. Oui ou non, Vini aza copain ya Deborah? Question wana, soki olingi na répondre yo, Deborah m'a envoyé le chauffeur, ayelinga chauffeur na voiture, nasali bacourse. Ok, nasali bacourse. Et surtout si, et sikoyo aujourd'hui, pourquoi pas Vini aza na voiture, Deborah aza na besoin ya course akosala, akende kosala course na voiture wana te. So oyebisa biso, Vini boza en couple na Deborah? Là, c'est ma vie privée. Avoir une relation ya makasi oyo ya que olingi ye mpenza, oui, earrivaka. Ah. Ouais, earrivaka. Ndeko ya Coquette. Afutelanga ndako te mpe na bango. Je lui Choc disais nio comme ça. Choc ya quoi? C'était quoi? Je lui disais ça. Eloko nini ya mabe asalaka? C'était quelque chose que tu ne pouvais même, yo se moto asali yango, okoka kosupporter yango te, mais je ne peux pas le dire à la télévision, na média, pour ne pas koblesser bato, hein? Ouais. Enioka aussi bashokaka o kaka basalaka mabe, oza mabe, osala te. Te, nga mpe nasala bato mabe. Oza hypocrite, bino Nga bato mpe nasala- balobaka te, bafrançais boye, nzoka basalaka ma minene. Nga mpe nasala bato mabe. Ah. Nasala bato mabe. Bon, je peux te donner un exemple. Napesa exemple moko. Tu vis avec une fille, ok, tu vis avec une fille, omemi ye na église moko, place oprier. Ere oye na ye na église, place ozoprier, petit frère na yo, ok, aza chargé ya département ya musique. Ok, aza chargé ya département ya musique. Je crois qu'il est là présent, il écoute ce que je dis. Aza chargé ya département ya musique et tu amènes une fille comme ça, par exemple, dans kati ya église, et puis quand tu prépares le mariage avec le pasteur en question, et c'est le pasteur en question qui sort avec la fiancée que tu veux épouser. Ok. Bon, koki apesaka ndeko no conseil. Napesi neti exemple. Exemple de tocomprendre. Napesi neti exemple. Et quand tu découvres ça, tu fais des pièges pour détecter, tu trouves dans le téléphone des messages que tu ne peux pas supporter. Oui. Na moto mpe oyebaki. Na message okoki kosupporter te. So yo na artiste bozalaka, bosololaka, oyo asalaka oyo mabe wana. Très bien, on parle bien. So mwasi nde atikala na soni. On parle bien. Moi, je ne suis pas rancunier. So ye moko. Je n'ai pas parlé de l'artiste. Je n'ai pas parlé de l'artiste, j'ai parlé du pasteur qui devait bénir votre mariage. Et c'est celui-là qui est sorti avec ta fiancée. Donc, fiancée na yo a trompé yo na pasteur oyo azolinga bénir mariage na bino. C'est la vie après aux ascom. Tu vois, vous vous retrouvez dans le bureau, tu dis: je vais épouser cette femme. Wow, tu vois le pasteur qui te regarde. Toi, vraiment, tu veux épouser cette femme. À manifester en gros. Mais quand tu sors, tu te poses la question à la fille qui te dit: c'est normal. À ça, la Josué, parce que c'est mon daddy, je suis sa fille. Yebisa biso nanu. Ozalaki na souci, ozali na souci lokola ozwi. Bah, en fait, c'est la vie, c'est la chose qui m'a beaucoup blessé na histoire ya bolingo. Parce que c'était la fille oyo nga nabandaki kolalisa telefone na nga mpa na ye. Ya olingaki ye mpenza. C'est ça. Et sa famille, ba ere makambo wana eyaki, famille eloba ya nini? Ben, la famille était déçue, une partie de sa famille était déçue. Alors Coquette? Elle était très déçue. Elle était très déçue. C'est bien. Mais elle d'ailleurs, je pense que c'est dans cette émission qu'elle va apprendre ça. Ah bon? Oui. Vous l'avez certainement entendu parler. Umoja Casting. Les inscriptions des différents candidats, il s'agit des Magies en ligne. Magie en ligne, c'est le film que vous attendez tous. Avec une participation des acteurs comme le prophète de la nation, Denis Lessie, l'homme du pétage, ou encore la diva du cinéma congolais, Elise Salumu, et tant d'autres acteurs. Ils se sont inscrits, ils ont été auditionnés, les différents candidats continuent leur casting pour être retenus comme acteurs dans le film magistral Magie en ligne. Maintenant, place au vote et c'est à vous de décider. Et oui, vous pouvez voter les différents candidats que vous désirez voir dans les films Magie en ligne en allant sur nos deux chaînes YouTube, Umoja Casting et Elise Saloum. Comment voter? Accédez à l'une de nos chaînes, Umoja Casting ou Elise Saloum. Choisissez la vidéo qui annonce la liste des candidats et les débuts de vote. Par exemple, vous voulez voter pour le candidat Rostin Kadima, qui est le numéro 40. Allez en bas de la vidéo dans la zone commentaire et vous écrivez Rostin Kadima 40. FBT SARL, Agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Atelema awa, Nzambe na nayebi te siko jour mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa, sur avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur. À Lubumbashi, sur l'avenue Chef Katanga, numéro 5 au centre-ville. Au Lualaba, dans la ville de Kol. Katine. Voilà, bonjour, bonsoir, na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Panda Lekecho, autrement dit les mannequins de Kinshasa, Mopandi Sango ya Solo, le jeune producteur. Merci na tout bolingaka émission na biso kati awa na chaîne na biso ya Congo Liziba TV. Kati tosala toujours mpona kosepelisa bino partout dans le monde entier oyo botalaka biso, bolingaka vraiment émission oyo parce que yambelaka bino baartiste na biso tout ya kati ya mboka, parce que awa nde na Congo Liziba TV, passage obligé, parce que Congo Liziba TV ekotalema partout le monde entier, bakolanda yango. Loko ozalaki na mikili ya Poto, bomonaki retombées, bomonaki ampleur ya Congo Liziba TV, tosantaki yango mpenza na mboka Paris wana. Napesi bandeko tout oyo bozalaka libanda ya mboka oyo boyambaki ngai bien, tozalaki na bino toujours ensemble, lokola baPatrick Masidi na France wana, bato tu bolingaka Lekecunga mpe alingaka bino to baTracy Mbelenga Pro, tozalaki na bino kuna. Bato tu aussi ya mon frère Lionel Ekambi, mon partenaire oyo tozalaka ne wana na Paris wana, aussi ya DJ Miel, aussi ya Dido, DJ Dido, aussi ya DJ Love, bino tout Arsenal de Tornado, bino tout bolingaka Kevin Panda Lekechu, nga mpe nalingaka bino to aussi na bana tout ya Angola. Totaka kozala wana lisusu mpe na promettre bino déjà le mois prochain, le 15 20, toza na Turquie wana mpona kosepesa bino tout bolingaka Lekechu, kosepelaka mpe na émission na biso oyo ya kati ya Congo Liziba TV. Toza na ye, eza mbala liboso na yamba ye te, mais eza mbala liboso aleka na kati ya émission na biso kati oyo, parce que bafamille ebele bavandaka, bato ebele balingaka yango mpe bazelaka yango. Napesi susu merci na papa Paul Fikipo, FBT misala nde mon sponsor, votre sponsor. Bato tout oyo bolingaka FBT, kotinda mbongo eza kitoko na 10 heures ozion mpe na 10 heures oyo tokolobela plus makambo ebele awa na artiste na biso Vini, oyo ngai nayebi na nkombo ya Vini, mais akobetela biso mpe histoire na ye. Tokosola yango na kati ya Congo Liziba TV. Malgré alingaka mpenza baémission te, mais choix ezalaki te, fallait kaka aleka na kati. Talaka, tosali yango dimanche parce que ezalaki soko lelo tosali te, seki c'est mort. Esali na plaisir ya koyambe na plateau na biso ya Congo Liziba TV. Comprendre que plateau ezwi mwa changement, tozobongisa plateau na biso kuna na kati ya Village Panda oyo tokobanda bamission ekoya. Tokozala kuna na kati ya plateau, eza na kati ya palin mpo ya pas de choix, fallait kaka totourne yango, totourne awa na artiste na comédien na biso Vini. Bonjour Vini. Bonjour papa Kevin. Ça va, hein? Ouais, ça va très bien. Kimi ezali. Bien habillé. Merci beaucoup. Esali nga plaisir ya kozwa so na plateau na biso ya Congo Liziba TV. Avant tobanda émission na biso kati, mais tonton Vini, oyebi Nzambe? Oui, nayebi Nzambe très bien. Sans Nzambe, mawa vie eza te. Sans Nzambe, vie eza te. Mais tolinga tobanda émission na biso kaka na prière, soki esepesa surtout bamama mpe bafan oyo yo balingaka yo, esepela yo moto ofungola biso prière mpo ezala bien. Ah ok, d'accord. Prions. Merci éternel Dieu Tout-Puissant. Merci Papa pour cette occasion que tu nous as donnée de nous retrouver ici pour faire cette émission. Toi tu avais dit, l'homme mangera la sueur de son front et que celui qui ne travaille pas ne mange pas. Le travail rend libre. Éternel Dieu Tout-Puissant, sur le peu que nous essayons de faire, ajoute tout ce que nous manquons. Que cette émission bénisse ton peuple dans leur maison là où ils sont. Que cette émission ebakisa un plus na kati ya bavie ya bato nyonso oyo bakolanda yango, équipe technique, présentateur na invité, bato nyonso na maboko na yo, par le nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Nayebi que prière esepesi surtout mon pasteur yanga abenganga abaka Lekechu, mon fils pasteur de la foi. Napesi bango esika ozali. Dimanche prochain nakozala na kati ya Tiango mpona koya église, olaka bakwiti na langwe na koya te prière dimanche, mais dimanche ana mpenza na koya po esala bien mpenza. Message nini, message nini opesana na bato bolanda osiko na émission na biso kati, parce que bakozala na mposa bayoka yo, bayeba mpenza histoire na yo avant tobeta masolo na biso, parce que eza naka masolo. Message nini opesana na baabonnés na ya Congo Liziba, osike na bafani na yo nyonso? Donc bafan nyonso ya Congo Liziba, ya Lekechu Panda, les jeunes producteurs, ndenge toyebi, bafan nyonso, famille libota mobimba, bafan nyonso ya Vini Malundo, message ya liboso oyo nayoyesa bino avant kobanda émission, que je vous aime beaucoup, nalingaka bino makasi et puis naporta bino na motema na ngai. Message ya liboso yango wana. Tosola sikoyo. Ok. Tosola na toyeba nano Vini, parce que nayebi nkombo ya Vini. Artiste comédien na biso ya mboka oyo, nazalaka nanu fan na yo. Nasepela mpenza na mosala nosala mpenza kitoko, mpe osepesaka vraiment bato na qualité na yo. Mais toyeba nanu mokie ya Vini, bomwana ya Vini, bomwana zero na yo. Betela biso, bayeba nanu yo mpenza, po esepesa bato ebele. Toyebi te vie ya Vini ya pasango comment, bomwana na ye c'était comment. Est-ce que Vini aza mwana baboti na kati ya ndako ya mariage ya papa na mama? Tobana na lisolo. Ah ok, d'accord. Donc oui, Vini abotami na kati ya famille oyo eza dans na kati ya mariage. Soki oyede biso, tolonga lunette mpo eyede so na miniature. Ah ok, d'accord. Problème eza te. Et puis eza mpe par rapport ya respect ya public. C'est normalement. Eza lisusu bien makasi, oui. Donc Vini abotami dans une famille de huit enfants. Donc tobotami biso nyonso na kati ya mariage. Donc naza cinquième de la famille. Bon, nakoma on dirait quatrième de la famille, parce que l'aîné de la famille akufa, atika biso, paix à son âme, la grande sœur Yolande Bobo. Donc kokola na ngai, nakoli vraiment dans une famille chrétienne, une famille chrétienne où baparents bazalaki vraiment, quand je dis bazalaki dur, bazalaki dur parce que balingaki que tokola na éducation ya bien. Pardon, Vini, c'était comment? Le vrai nom, c'est Vini? Non. Nani? Lucien. Tobeta masono ya Lucien. Ya Lucien. Lucien, tobeta masono. Lucien Joli. Joli. Oh, komba basi te. Lucien Joli. Ah. Donc tobeta masolo ya Lucien. Lucien bonki. Lucien na ekolo nini? Lucien aza Kasaïen. Kasaï occidental. Tobeta masolo ya Lucien Kasaïen nde. Tobeta masolo ya Lucien mokie. Bozalaki 5, moko akufi. Mokie, c'était comment? Mpe bozalaka na commune nini? Tozalaki 8. 8, ok. Grande sœur aînée akufi, totikali 7. 7, ouais. Donc nazalaki cinquième de la famille et puis donc après grande sœur akufaki, donc nakoma on dirait quatrième de la famille. Lucien, yebisa biso. Quatrième de la famille. Obotamaka na commune nini? Nabotami na commune de Lemba, na Livulu Sainte Bernadette. Lemba, bana Lemba, mosenzi aza te. Sainte Bernadette. Ouais. Donc vraiment na fond, na fond kuna. La vie, c'était comment ya Lucien? Lucien. Ouais, Lucien. Lucien, tobeta masolo ya Lucien na bomwana. Vie ezalaki ndeni? Baparents bazalaki comment? Tobanda na zéro ya bobotami, réalité tobeta kuna. Donc kobotama déjà ezalaki normal. Donc kobotami na kati ya famille, déjà une famille chrétienne, une famille oyo papa abandaki déjà kosala et puis gagner bien sa vie. À l'époque abanda kotravailler na société ya Sosagec à l'époque, oui. Donc vie ezalaki normale, vie ezalaki bien et puis on grandissait comme ça. Comme je l'ai dit tantôt, tokoli na éducation moko un peu ya koserrer, hein, et pas parents, oui. Donc famille chrétienne catholique. Donc déjà na kati ya ndako, soki papa azosolisa yo, il ne voulait pas assez que orépondre ye na lingala. Soit aposer question en français, tu es obligé de répondre en français. Soit aposer question na chiluba, tu es obligé de répondre na chiluba. Oh là là. Donc tokolaki bongo. Donc 18 heures déjà, bino nyonso boza na kati ya ndako. 18 heures boza na kati ya ndako. Et puis du côté ba études, papa azalaki vraiment strict côté wana. Donc si tu n'étudies pas bien, si tu n'amènes pas des cotes oyo eza normal ndenge ye abandaki koimaginer, sincèrement aosimbela fimbo, hein. Aosimbela fimbo. Bagrande sœur, bagrand frère, bamikolo, papa abandaki kosimbela bango fimbo soki bêtise moko ye côté makambo ya étude surtout, oui. Donc c'était comme ça, donc on a grandi comme ça. Tokoli bongo tina ndenge moto na moto akomi. C'était comment, Lucien? Bokola vie, c'était comment? Papa azalaki moto oyo peut-être aza na bozwi, to azalaki na ndenge kaka mokili ekendaka, to badifficulté, c'était quoi? Okoki mwa mbangu toyeba na Ouais, non, na famille kokola na kokola, tokola baréalité na biso na kati ya bafamille. Lucien, baréalité nini ova yo okola nango? Toyeba nano. Ben, en fait, papa et papa awuti village, aye na Kinshasa avec maman. Biso nano tobotamaki te. Il s'est battu seul avec maman, sa femme. Abandaki kovanda epai ya ami na ye, ayaki awa na Kinshasa. Donc ti asilisi baétude, ti azwi mosala, ti abandi kosala, biso nano tobotami te. Biso toyekuta déjà papa asomba lopango, atonga déjà ndako na mama, et puis mosala ezali, et puis la vie était. Normal. Normal. La réalité, c'est quoi? Réalité na sens nini? Na kokola Lucien, parce que tomona difficulté peut-être na temps moko tozwaki, na temps moko toliaki, na temps moko tosalaki, tokoki kosala. Soki ya bino, c'était comment? Ah non, là, pour dire vrai, mes parents se sont battus pour que ouais, tozala na vie oyo wana ya bien. Donc vie ya bien, ça ne veut pas dire que tobandaki kotambola na bavoiture, bakokende tiko na classe na véhicule, non, mais du moins tu as quelque chose à manger le matin, oza na déjeuner na yo, quand tu rentres, okuti ya kolia ezali. Donc tokolaki bongo, baparents vraiment se positionnaki mpona bakolisa biso bongo. C'est vrai que dans la vie, il y a toujours eu les hauts et les bas. Normalement. Ouais. Après, na époque moko, papa mosala esilaki. Ok, mosala ya papa esilaki, papa ne travaillait plus, donc ekomaki ben, dans période ya il faut se battre, hein? Il faut se battre pour vivre. Mais ce qui était bien est que notre maman, la pauvre maman, qui est aussi décédée, elle était au four et au moulin pour trouver de quoi nourrir ses enfants. C'est ça. Même soki papa aza te, même soki papa aza sur place. Mais tu verras, ma maman, elle était là au four et au moulin, elle se battait, elle faisait tout. Comme quoi, donc ça pour se retrouver maman. Bon, en fait, ma maman, période moko, ma maman akomaki kosala commerce, elle vendait. Quoi? Elle vendait, à part koteka, abandaki kosala tricotage, batricot ya babebe, anda kosala batricotage ya babebe, et puis akomaki kopesa formation ya coupe couture dans une école catholique, église catholique Sainte Bernadette. À part ça, azalaki lisusu bamama oyo ya ba nutrition, baoyo bandaki koencadre enfant ya ba kwashiorkor, malnutrition, biloko moko. Donc ezalaki na baorganisme oyo ebandaki kotinda biloko, et puis ba ok, bamama, commission, comité ya bamama bazodistribue à manger pour ses enfants, ok, bafamille wana ya mike mike. Donc c'est comme ça que ma maman commençait à toucher un peu à tout, à travailler. Côté oyo asali bavente na ye ya bapagne, côté oyo asali tricotage na ye, côté kuna asali formation ya couture, kotangisa, voilà. Et c'est comme ça qu'on a grandi, c'est comme ça. Eyaki kokóma na période moko, il fallait que je fasse mes études universitaires. Là, papa n'avait plus de moyens, maman n'avait plus de moyens. C'est ma grande sœur aînée nde ayaki sikoyo kozwa relève. Ok, grande sœur aînée aye kozwa relève, azwi nga depuis nazwi diplôme d'état. Ere nazwi diplôme d'état, nalongwe na famille place tozalaki biso nyonso, na ye epai ya grande sœur, place akomi akovanda wana. Tozalaki na Kasavubu, na avenue Befale, donc juste l'avenue oyo eza na marché Gambela. Donc tozalaki vraiment kovanda vraiment na marché Gambela, donc juste là. Et c'est là que j'ai appris comment ya s'occuper na ndako, comment s'occuper na ndako, comment s'occuper na bana. Ya grande sœur. Ya grande sœur, comment kolamba. Asalakisaki yo. Comment kokota wenze, comment kodiscute biloko na wenze. Kokakola. Kokakola biloko na wenze. Donc parce que la grande sœur est Abalaki. Abalaki. Akovanda Voilà. Donc juste après mariage na bango, bazwi nga na ye, tovandi na bango. La grande sœur travaillait na Référence Plus et le beau-frère travaillait dans le ministère ya Affaires intérieures, azalaki policier. Donc le matin, bango nyonso bandaki kokende mosala et moi, je restais pour m'occuper de la maison. Wana nazwi diplôme, nabandaki université te. C'est ça. Ouais. Parce que nasalaki 2 ans. Otanga te. 2 ans avant nabanda université. Donc j'étais là, je À cause ya bamoyen, quoi. Non, pas vraiment ba cause ya bamoyen, parce que nabandaki kosala déjà théâtre et pas président Elombe. Maintenant, j'avais du mal ya remélanger études. On après diplôme na yo. Après diplôme. Bandi théâtre. Bandi théâtre. Donc j'avais du mal ya mélanger études na répétition, parce que ba répétition epai ya président ezalaki na katikati ya semaine. J'avais privilégié d'abord les répétitions. C'était facile na famille. Komonaka papa azalaki moto moko bafrançais déjà to famille na bino, mwana bango azoki adimi kosala théâtre, ezalaki nde nini? Du côté papa na maman, ce n'était pas du tout un problème. Problème nde ezalaki côté ya grande sœur na beau-frère. Oh là là. Bango nde vraiment, en tout cas, bazalaki d'accord te. Parce que déjà maman, comme j'ai dessiné, maman déjà azalaki na idée nakende Académie des Beaux-Arts. Ok, lokola nakendaki te par faute de moyens oyo bango bakomaki. Bakomaki nango. Ere na ye oya epai ya grande sœur et ere tozo koévolue, ere aye mona nakomi nanga koévolue na théâtre, tout ça, tout ça, nde ayaki koaccorde nakende kosala INA, Institut national des arts. Nde nakendaki kotanga na INA, mais c'était pas facile, hein? C'était pas facile. Ok, institut olongo, institut, faut leka répétition, oselisi répétition, ozonga ndako. Parfois mpe ok, université, mbongo nyonso esileli na université, mais oza obligé ya kokende répétition. Répétition, voilà. Tu pars à pied, osilisi mpe répétition, mbongo mpe eza te, ozongi mpe ti ndako à pied. Donc tellement que ozalaki na amour, na volonté ya kosala eloko moko boye, donc tu étais obligé de te sacrifier, de te battre par rapport à ça. Parce que je me rappelle encore, avant nabanda vraiment kotravailler na groupe Simba, parce que j'avais commencé na bagroupe mosusu, groupe moko na Matete, Cœur d'Afrique, chez Prince Boto, et après toye kokende na groupe ya le pasteur Denis Lessi. Pasteur Denis Lessi ezalaki cinéma Arche de Noé. Cinéma Arche de Noé, toyaki kokende kuna, toanda travailler dans côté ya Bralima, côté ya Bralima, et là moi j'étais na Bosobolo, na Kasavubu. J'étudiais à l'INA. Donc à heure moko, ok, INA, mbongo esili na INA, okiti ti Bralima, osali répétition, sisi répétition, 20h, 21h, obandi otambola ti Ti bakuna. Oyo ezonga Bakanga. Kasavubu, oyo ezonga Kasavubu. Et quand tu arrives comme ça, la grande sœur te pose la question: ozongi retard boye poani? Moya yebisa ete ke nazalaki na répétition boye, parce que début ezalaki mwa compliqué. Donc okosi kaka, on avait des cours, on avait des travaux avec des amis, tout, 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 bilomo ya mbarki on a ti. Bon, en fait, il y a un truc que je regrette, hein, parce que il fallait qu'il alia Grande sœur. Ouais, grande sœur na ngai, il fallait qu'il alia mbongo ya mosala oyo lelo ngai nazo kogagner moi 10 francs, parce que c'est elle qui a payé les frais académiques, c'est elle qui a payé mes études, c'est elle qui m'a pris en charge jusqu'à ce que nasilisaki bauniversité, jusqu'à ce que nakomi kosala théâtre. Bien que tu l'aies fait avec des sacrifices, ezofuta te, mais au début abandaki korefuser, puis par après ayaki Konzi. Koaccepter yango. Malheureusement, Dieu avait jugé bon yake akende avant. Akufa na nini? En fait, kokufa ya grande sœur, c'était un truc un peu compliqué. Neti nalobaka compliqué dans ce sens que c'est vrai, na Congo ou bien na mboka na biso, il y a des personnes qui ne s'aiment pas. Ok, la grande sœur a été attaquée par rapport ya mosala bandeko kosala là où elle travaillait. Azalaki chargée à marketing. Elle gagnait bien sa vie. Elle gagnait vraiment sa vie bien. Véhiculée, voilà, elle était comme ça. Et puis dans la société, là où bandeko travaillait, il y a eu des amis, collègues de service, oyo bazalaki na esengo te par rapport ya eloko wana. Nde basalaki, bamtilaki ye poison. Ok, désolé. Poison yango eyaki kokutana na AVC, esangani nyonso mibale. C'est comme ça que la grande sœur akufaki. Ça. Ezalaki compte. Bon, c'est ce que je dis, hein, il faut prudence par rapport ya espace, place ozokoévolue ou bien ndenge ozotambola par rapport ya biloko wana. Epesanga mpe leçon mingi. Ok, na vie. Na vie epesanga leçon mingi, epesanga prudence ebele. Yango wana na viva emo na discrétion ebele. C'est ça. C'est qui est important, yango to comprendre, tobeti masolo ya Lucien oyo aza to Vini, artiste na biso, comédien na biso, tosepelaka na ye partout dans le monde entier. Lokola eza kati kati, tobeta plus masolo, tokosola na biso sans rancune, sans bilobaloba, sans mwambe. Parce que Lucien, caractère ezalaki nde nini na bomwana? Na bomwana, quand j'ai grandissais, j'étais très très nerveux. Ah. Ouais, très très nerveux. Nazalaki moto moko ya kanda makasi mpenza, kanda makasi. Sikoyo kanda yango na bandaki kocacher yango na nsima ya sourire. Je riais beaucoup. J'étais très poli. Mais trop, trop, trop nerveux. Quand je me fâche, nazalaki moto moko ya ke il faut nasala yo eloko moko boye oyo ya ke soki nasali eloko wana, même quand je ne suis pas là, so otali eloko wana, okanisi ke moto asalaki ngai eloko wana eza un tel. Si. Par rapport à douleur, kanda moko boye, c'est comme ça que j'étais. Nabandaki kokola bongo na kanda wana. Et arriva kutu à l'époque, je me rappelle, je faisais du sport na se ya kanda ya nasala bamakambo mibale oyo ezalaka ya mabe makasi na vie na nga. Quoi? Ya liboso, c'était un petit na quartier qui avait manqué du respect epa na ngai, tellement que colère yango ezalaki makasi, nabetaka ye genre yake akwei na nyati ye na lokolo, nabukaka ye côte mibale, nabukaka ye côte mibale. Là, c'est baparents bato bas'occupaki nango parce que j'étais encore jeune. Deuxième acte nayaka kosala ezalaka ya mon beau-frère. Mon beau-frère, quand je dis mon beau-frère, eza te ke un beau-frère reconnu na niveau ya famille, neti kaka la petite sœur, garçon na ye boye. Garçon yango asalaki bêtise kaka ndenge babimisaka bafille bana, voilà, petite sœur. Esalaki neti mwa discussion entre ye, le garçon, na mama oyo ya biso, et le garçon s'était permis ya manquer du respect à ma maman, ya insulter même ma mère, tellement epesaki nga kanda, je ne pouvais pas supporter. Nga mpe nakei ti epa na bango na lupango, nakoti na kati ya lopango na bango, nalobi na ye, na expliquer ye, na gazer ye. Là, moi, j'étais encore na niveau ya bahumanité, ye azalaki déjà na Unikin, azali mokolo. Selon ye, amonaki lokola na me déplaçaki vers ye, na gazer ye, na manquaki ye du respect. Je lui ai dit: «Je l'ai fait parce que tu l'as fait avec ma maman.» Moi, je pensais que c'était fini. Na butu kani totelema na bacoin, tota na biso bamatch na batélévision ya coin na bacamarade. Aye, ayeluka nga, abengi nga na pembeni, ayebisi nga: «Yaka, naza besoin tosola par rapport à makambo elekaki na moi.» Moi, je suis venu, nayebaka ke grand frère moko ayeluka nga tosolola. Toleki, akotisi nga neti tunnel moko ezalaki ya noir, côté ya bar moko chez Frank Talamako. Je crois que bato ya Livulu, intendance, bayebi yango. Aye, tokiti na mopanzi wana, ayebisi nga: «Nayaki, ezali mpo tosolola te, il faut nabeta yo parce que omankaki nga respect. Nga naza étudiant, naza mokolo boye.» Ngabi: «Oh.» Moi, je pensais que c'était mpona tosolola. Ayebisi nga mpenza clairement, et puis du coup, comme ça, agifle nga ere, abeti mbata, abeti nga coup de poing. Nazali na maîtrise liso te, na réagisaki, et quand j'ai réagi, c'était pas bon. Nabetaki ye makofi na batechnique na biso ya karaté, taekwondo, jusqu'à ce que nakomi na niveau ya ke nasimbi ye na kingo, naogratter elongi na mur ya makwanza, naogratter elongi na mur ya makwanza. Il saignait, makili ezalaki na zolo, na monoko, donc il saignait. Et c'est comme ça que nazongi na ndako, polo na ngai ezalaki na makila. Batuni nga, je leur ai dit que je me suis battu avec moto boye par rapport à ça. Lokwa na ndako bayebaki que c'était le monsieur qui était venu manquer du respect à ma maman. Na kati ya ndako bacriaki yango vraiment problème te. Mais le gars avait fait 2 jours à l'hôpital, 2 jours à l'hôpital, il continuait à saigner. Voilà, donc c'était pas vraiment bien. Donc babiloko mibale ya babe oyo nasala na vie oyo nakosala lisusu te, yango wana. Eza baregret na Eza baregret, biloko banga mabe mpenza nasala na bojeunesse na ngai nakola. Voilà, donc ce sont des choses oyo nakoki jamais korevenaka. Ezalaki bagarçon balingaka petit petite fille. Pardon? Petite fille, Lici azalaki bongo te na kokola ne? Kolinga ba Petit, moi, petit chéri moko okola, ozotanga no, mais oza jeune garçon, mais ozala mwana. Si. Yo ozomona ezalaki turbulence. Si, je le faisais, et d'ailleurs mpo wana eza mpenza cope na yo. Oui, je le faisais banda depuis que j'étais enfant. Donc banda osala biloko, banda obenga balettre d'amour, bacarte postale, tu vois. Il y a même des amis, bato bakomaki kolongwa na école ya Elimo Santu na Livulu, bamosusu bazolongwa na école ya Moamba na campus, bazokita ti bazoya koluka nga. Les garçons aza besoin ya otindela mwasi na ye lettre d'amour, osaleli ye fleur, okomeli ye baparole d'amour, ti okangeli ya dotie komona opesi. Eza na bafille mosusu mpe na bomwana olinga bango mpe mingi? Oui, bazali. Oyo bopasa mpe babon moment. Babon moment bazali. Oyo pensa mpe ngai na obalo na vie? Non. Moi, j'ai été nazala sincère. Quand je suis dans une relation avec une femme, jamais je peux te promettre que na obala oso nayebi ke na obalo te. Voilà, merci Lucien. Lucien, yebisa biso nano ere oye na groupe Simba. Bajeune nini mpenza ya génération na yo oyo okutana na groupe Simba? Ena na groupe Simba, nakutaki Kas, nakutaki Pele, nakutaki ya Willy Bea, nakutaki ya Guy Muya, nakutaki les Géants, nakutaki nani lisusu, nakutaki Jean Guy Kizuela Seka, nakutaki Wenze, nakutaki na bacarlos bayaki après biso. Donc bato nakutaki mpenza bango wana, bato nakutaki bango wana. Bayambaki yo bien? Bayambaki nga. Bon, ça n'a pas été facile. Ouais, ko série wana sur groupe. Voilà, ça n'a pas été facile, ouais. Oye na kati ya espace moko oyo okuti mibali nyonso baofrappe. C'est ça. Mibali nyonso baojoue e baactrice basi soki bazojoue, bosentir ke bato baojoue. Basi nyonso okotaka me 4, totanga ta. Nyota, Nyango, Nyota, Nyango, Mama Milo azalaki, Sila, Léa, qui d'autre? Bon, voilà, Mama Irène, Moseka. Maman, oui, Maman Moseka. C'est bon. Maman Moseka, ouais. C'était pas facile. C'était pas facile. Donc, au équipe, moi, quand le président Ilomba azalaki nango ba équipe de fer. L'équipe de fer mpenza yake soki baolia libaya na scène, osentir ke bato baolia libaya. Bayambi yo, oye na yo. Maintenant sikoyo ojouer. Ça là sikoyo prouver que tu peux aussi faire partir de cette équipe. On comprendre place des qui facilité yango wana. Mais comme c'était un travail qu'on aimait, on s'est battu. Tina ndenge tokotisaki kombo na kati ya groupe Simba. Combien d'années na groupe Simba? Ah, je ne sais plus si je dois me rappeler, mais je sais que na kosala ba 10 ans na 10 ans. groupe Simba. Ozwaki mpe espace na groupe Simba, visibilité peut-être na ndenge akini oleki, bamoni yo mpe mwa place kozwaki mpe na groupe Oui, Simba? Nazwaki visibilité ya makasi na groupe Simba. Ah. Nazwaki ezalaki na pièce ya Dr Vini, Meta la folle, le titre yango wana. Donc j'avais joué le rôle ya médecin abandaki kotraiter Meta qui était une folle, tout tout tout, et puis esali cette histoire ya amour eboti na kati. Donc c'était cette pièce oyo mpenza elansaki ngai na Kinshasa, elansaki ngai makasi na Kinshasa. Partout soki ozoleka na nzela, bato babandaki Dr. Vini. Docteur Vini, Docteur Vini. Et puis pièce yango air baye kosomba yango pa ya Titi Nkalu Marcelo, producteur ya TKM à l'époque, Télékin Malebo à l'époque. Air asombi pièce yango, akeki nango, akesa distribution yango na Poto, ekotisi ngai mpe lisusu na marché ya Poto. Na marché ya Poto, c'est la pièce, oh, je ne sais pas si je dois le dire, ti lelo, depuis bapièce nyonso eleka ti lelo, eza na pièce moko te oyo eya koeffacer image wana, eza te. Sikoyo eza par rapport ke bato baya kokoma bien te, to baya ko to bozosala makambo yango bien te? Non, tozosala na biso makambo yango bien comme il faut, mais là il faut comprendre, eza écriture ya un vieux, eza écriture ya un vieux elombe, une tête oyo kaka nalobaka, une tête oyo etonda na connaissance ebele. Ere azwi mayele na ye, atie na kati ya écriture moko boye. C'est vrai, bao bazwa na nsima, tozokoma, mais c'est toujours différent avec l'écriture oyo papa akoma tika. C'est ça. Eza on dirait Meta la folle, eza on dirait Marmite de Kokambala, pièce mosusu président akoma ya village boye. Donc c'est normal que eloko oyo papa akomi, oye na connaissance na yo ya ojouer, oye okutana na mise en scène ya papa, oye okutana na direction papa apesi yo na scène. En tout cas, c'est normal que eloko yango ecartonné, c'est normal ecartonné jusqu'à aujourd'hui. Je le dis, naloba yango sincèrement, nano namona pièce moko te, que ça soit oyo nga nakoma, que ça soit oyo bato mosusu bakoma na bapièce babengisanga, oyo eya kolongola image ya docteur Vini, eza te. Soza na kati ya groupe Simba, to actrice nini oyo vraiment apesa Vini espace ntango ojour, c'est-à-dire que oui? Naojouer, naosentir que oui, naojouer. Ojouer actrice nini na kati ya groupe? Meta. Meta Pinga. Ursile Peshanga. Ursile Peshanga na Meta Pinga. Meta, Ursile Peshanga na Gina Lapu. Gina Lapu, je sais pas, aza sikoyo na Suisse, je ne sais pas ce qui, elle est déjà mariée. Donc ezalaki na ba trois filles wana. C'est vrai. Ouais, quand tu montes sur scène avec elle, ata soki olobi te, ocomprendre jeu alingi. Ata soki ye alobi te, ozocomprendre eloko oyo azolinga asala. C'est ça. Ekoma ekuta na minute na barépétition mosusu, bozo répéter na scène, Vini na Meta ou bien Vini na Peshanga, bosala eloko na scène, oyoka présent elobi, place avandaki na kiti, alobi: «En tout cas félicitations, ça j'aime.» Ocomprendre? «Félicitations, ça j'aime.» Oyoka moko avanda abi: «Très bien, c'est beau.» Ocomprendre? Parce que complicité ezalaki, complicité moko na Meta na Peshanga, complicité ezalaki parce que toyaki presque nzela moko. C'est ça. Ocomprendre? Tokotaki déjà presque nzela moko. Soki bokoti nzela moko, boza déjà, on dirait baami, bosola mingi. Voilà. Donc babarrière eza mpenza te entre bino, balimite eza mpenza te entre bino. Par contre bato ya kala eza, on dirait soki neti par exemple olingi opusana neti ojouer, atie neti mwa espace te. Ok, mwa espace moko boye ate, ye aza moto ya sika, nga moto ya kala, ye aza moto ya sika, voilà. Mais or entre bino boye sika, boza déjà neti baami. Donc boza déjà en dehors ya scène, soki bozojouer te, même soki bovandi libanda, boza déjà na facilité ya kose communiquer. Makambo wana ezalaka bon point, surtout na monde ya art. Bato, moto aye sika, mais balingaka badose. Pourquoi mpo osalaka bongo na bato? Non. Moi d'ailleurs, j'ai toujours eu des problèmes avec membre na nga mosusu na kati ya groupe na nga. Parce que moi, je n'ai jamais voulu à ce que oyo ngai na viva, bato mosusu bavivre yango. Non, ngai alingaka te. Moi, quand tu viens dans mon groupe, ata na trois premières répétitions, si je vois que na histoire na nga na commune, naza besoin ya profil wana, na opesa rôle ojouer. C'est ça. Moi, c'est comme ça que je suis. Mais epai ya bato mosusu, babenga yango blessure. Il faut koblessir ye, il faut ye mpe aye asentir douleur oyo baninga basantaki, ouais, douleur oyo ye asantaki, yo mpe il faut sentir yango nano avant bima na écran, na espace. Ouais, Lucien, yebisa biso nano nkombo ya Vini otapi. Nkombo ya Vini eye heure tozalaki kokola, tozalaki na écurie na biso ya baami. Tozalaki ngai, Darling Mumbanza, Aron Meya, Sadam Mumbanza na Papi Enagogo. Papi Enagogo, le fils ya gouverneur Théophile Mbemba à l'époque, voilà. Tozalaki écurie na Major Mubia. Sikoyo na kati ya écurie wana, totiaki motu na motu azalaki na poste na ye. Darling, tobanda kobenga ye souverain. Major, tobanda kobenga ye docteur. Ngai babatiza ye nga nkombo ya Vini Terranova. Vini Terranova, l'acteur cinéaste italien, azalaki soki ebele, bapesa nga nkombo ya Vini Terranova. Vini, c'était pourquoi? Parce que ezalaki soki toza na baproblème entre biso na bacopine na biso, bobeta lisolo, soki ovandi otala ndenge copine ya motu bien ya nani azoloba, ocomprendre ke motu aokosa. C'est ça. Okabata yo mpe oza Terranova, yo mpe oza Terranova. Donc nazali na facilité ya kodétecter bamensonge tout autour, surtout na bavie vie amoureuse na biso nde tobandaki commune, voilà. Donc c'est comme ça ke babatiza nga nkombo ya Vini. Eye nkombo ya Vini yango ezwi eye kokende na aire nake mpona kende koprésente examen ya nga na Athénée ya Lemba. Nazalaki na suki ekola ebele, na nda kokangisa yango chignon. Na banda kokangisa yango chignon kuna lisusu, babakiseli nga Vini Terranova, babakiseli nga Michael Jackson, babakiseli ngai Renegade, série moko boye ya les Renegade, azalaki na moto par rapport à bachignon. Donc c'est comme ça que kombo yango ya Vini eyaki. Yango mpe adoptaki na théâtre. Na kati ya théâtre, voilà. Ok. Ah, voilà, merci. Ezali vraiment bien, surtout na tobakota so tokosola mpenza molo kati ezala na rabe kati ya histoire, plus tonga todécouvrir artiste na biso, toyeba mingi artiste na biso, bocomprendre réalité ya Lucien. Aobeta mwa masone parce que Lucien eza so ntango basuccès wana. Eye na mpoto na mambo ya YouTube non tokoti te. Batanga na kaka bokosala théâtre na bino mpe tie président Elombe succès okokota mpe mambo ya CD. Lisi akutana peut-être na relation moko te mpo toyebi soki eye ampleur eye na bapoto makambo mpe eyaka. Ozwaki mpe ntango okuta peut-être na relation moko to peut-être ami moko boye to bacopine moko boye oyo mpo oapportaki na motema. Mais oui, en tant que humain, ebandeli nango kozala okutani na barelation. Mais ce qui était bizarre est qu'à l'époque, on était encore gamin. Succès wana ya Kinshasa et ekomisaki neti moi personnellement, je dirais, ekomisaki ngai orgueilleux, ekomisaki ngai comment je peux dire, nazalaki na sens moko ya ke na bandaki komilinga plus koleka même fils oyo nazovivre na ye. Donc j'étais chez moi à la maison, naobengo na téléphone te, naokomela yo te, naoluka yo te. So oza besoin ya kokutana na ngai, yo ndo ye olukanga. Oh là là. Voilà, yo ndo ye elukanga. Na eloko wana ekolaki ngai bongo, ezalaki eloko moko nasala effort, nalongola mpenza kote wana nyonso. Mais nakolaka bongo, on a rencontré des filles. Oyoka fille mosusu à l'époque, ye moko aye adrague yo tellement que yo mpe ozomona succès ya docteur Vini ezomata, ezokende, voilà, tu acceptes comme ça et puis donc c'est comme ça tokutana biso na barelation. Vini bokutana toujours na barelation, peut-être mpe na barelation tokutana surtout na basi ya poto. Est ce que mpe peut-être bocomprendre toza na lopango, est ce que Vini linga motu moko makasi ya koloba ke oyo nde tokovivre na ye mpe oriska peut-être bosala mpe mwana? Avoir une relation ya makasi oyo ya ke olingi ye mpenza, oui, earrivaka. Ouais, earrivaka. Wana déjà nasilisi même baétude, nasilisi. Tokoti na carrière. Ah ok, nasilisi même baétude, na évolué mpe déjà na kati ya groupe Nsima na avancé. Ouais. Earrivaka ya natombaki vraiment amoureux d'une fille que j'avais beaucoup aimée. La Suisse, Suède, Paris? Kinshasa. Ah, Kinshasa. Kinshasa. Une fille que j'avais beaucoup aimée. Tokomaki na niveau ya prédot. Nasali prédot et puis nasali prédot, nasisi, nazwi na nga liste na nga ya dot, nakoma osomba biloko na nga malembe malembe pour officialiser relation, mariage et tout. Et ça n'a pas marché. Pourquoi? Ça n'a pas marché pour beaucoup de raisons. Beaucoup de raisons. Il y a qu'aujourd'hui, si on pose la question à cette fille, pourquoi vous vous êtes séparé avec Vini, elle vous dira, je ne sais pas pourquoi. Mais Vini, c'est un homme bien. Aloba bongo. Donc, bandeko arrivé, ba moment moko bosana ye discussion, tout ça. Akoki mpe kozwa liste ya dot mpa na yo, azwi liste yango, apasoli yango, adéchiré yango. Donc c'est pour te prouver que je ne veux plus de cette relation. Tu lui diras, ah, tu sais, acte osala ya odéchiré liste, c'est que ça fait oyebi signification nango. Après un temps, aya abondeli yo, abondeli yo, abondeli yo. Bon, tellement que tu l'aimais, olimbisi nango. Mais peut-être yo stressaki ete na basi ya poto. Non. D'ailleurs, kutu à l'époque, je vivais avec elle. Téléphone na ngai ebanda olala heure moko mpa na ye. Téléphone na ngai elali mpa na ye, baappel ya yambi aye ezongisela nga téléphone na ngai na ntongo. J'étais comme ça. À part ya Kin, ntango osala carrière oyo évolue lo Vini otani mpe na fille moko peut-être ya poto oyo olingaki mpe lokwa ya Kin? Oui, nayaki kokutana na fille après séparation ya ngai na ma fiancée, mon ex fiancée. C'est d'ailleurs une fille que sa sœur aussi aza na domaine na biso ya théâtre. Elle est aussi très connue dans le monde ya théâtre. C'est la sœur de Coquette Sassa, sa petite sœur. Ok, la petite sœur de Coquette Sassa. Avant toi et Bandi. Et donc, c'était elle. Donc, après elle, nayi kokutana na une fille, oyo il fallait qu'il peut vivre na ye, tolinganaki. Coquette asala problème te, Coquette? Non, Coquette asala problème te. Écoutez, moi, la suite, okutana na théâtre moko aseka. Awa tokabana na ndeko na ngai eyoka aseki. Ezalaki ndeni mpo babi alingaki yo mingi, la fille bolinganaki mpenza? Tolingana ye makasi. Bon, eza na histoire moko ezala na kati, nalingaka mpenza kobeta yango te. Oyo osala ye mabe? Te, là où elle est, elle sait. Ok, là où elle est, elle sait de quoi je parle. Et puis eza eloko moko. Nalingaka kobeta yango na miso ya bato te, parce que nalingaka te kobimisa image ya mwasi ya bato mabe, puisque oza na ye lisusu na relation te. Asala mpe mabe te, yo nde. Asala nga mpenza mabe. Non. Ouais, asala nga mpenza mabe, mabe mpe ya mabe moko ya que okoki jamais kosupporter. Ok, mabe moko ya que okoki jamais kosupporter. So moto azala parfait aza te. Il y a des bêtises, il y a des erreurs oyo facilement tu peux corriger, facilement on peut pardonner. Ok, mais eza na bêtise moko oyo ye asala ngai. Sa nalobi, naloba yango, nalinga olobi yango te epai ya bato. Oblessaki parce que olingaka mwasi moko boye mosusu, oyendaka kosente une fille kaka? Non, même pas. Ngai naye kobota après kokabwana ya ngai na ye, ya après kokabwana ya ngai na ye. Ozalaka na makambo so okabwani après osala mabe te, Vini. Après, non, je dis que nasalaki. Tout le monde a des défauts. Na kati ya relation tosalaka bapéché. Ok, mais eza na péché moko oyo je ne pense pas que, bon, même si bolingo yango ezalaki ya makasi nde nini, tu peux accepter ya kopardonner péché wana. Non. Et puis naolingaka koloba yango te, parce que le dire comme ça na média, peut-être aza na kati ya relation na mobali na ye, mobali na oyi kolanda émission abia oyo ex ya mwasi na nga, tala mwasi na nga asalaka ye eloko boye. Donc asala, parce que aida yo, afutela bandako, asalelako makambo nyonso, yo osala ye mabe, parce que ndumba na yo nde esalaka bongo po azala bongo. Leketi oza abese kaka na bimisa eloko wana. Bon, ça sera vraiment difficile ya kobimisa yango. Déjà, ce qui est sûr est que à l'époque ere nga na bandeko, à l'époque ere nga na bandeko évolue. Ok, déjà afutelanga ndako te. Oh. Ok, afutelanga ndako te. Ok, afutelanga ndako te, asala eloko moko te ke afutela nga bafrais académique te, parce que déjà nasilisaka classe. Tokutana ye, nasilisa na ngai déjà université, nazwa mwa ba 10 francs, 10 francs nanga. Ngai kutu ezalaki soki moto moko boye atindeli mwa 10 francs, fanatique moko boye ozwi, okeye, ozwi ere, ozwi mwa 10 francs ngo, oye opesi, ezwa 10 francs boye, ezalaki normal. Akomaki kopesa nga 10 francs na ye ere azwi mosala. Et puis mosala yango azwaki yango ndeni? Napesi ye formation ya cinéma. Ere napesi ye formation, casting moko oyaki ya bacanadien, baoluka bato bakende kosala interprétation ya bamarionnette, dessin animé. À l'époque, c'était Bobo Ekipi. Je lui ai dit: «Vas-y, va tenter ta chance, ke esala casting.» Ake asali casting. Ere asali casting, baretenir ye. Ere baretenir ye, bakomi kofuta ye salaire ya bien. À l'époque akomaki kotouche kolekanga. Mais Dieu me voit, azalaki soki auti na salaire na ye, soki aye, je lui disais: «C'est ton argent, tu as une famille, tu as tes sœurs où il faut s'occuper na bango.» Je lui disais quoi? C'était quoi? Je lui disais ça. Eloko nini mabe asala? C'était quelque chose que tu ne pouvais même, yo se moto asali yango, okoka kosupporter yango te. Mais je ne peux pas le dire à la télévision, à la média, pour ne pas koblesser bato, hein? Ouais. Nyoka aussi bashokaka o kaka basalaka mabe, oza mabe, osala te. Te, nga mpe nasala bato mabe. Oza hypocrite. Bino bato balobaka te, bafrançais boye, nzoka basalaka ma minene. Nga mpe nasala bato mabe, nasala bato mabe. Bon, je peux te donner un exemple. Napesa exemple moko. Tu vis avec une fille, ok, tu vis avec une fille, omemi ye na église moko, place oprier. Ere oye na ye na église, place ozoprier, petit frère na yo, ok, aza chargé ya département ya musique. Ok, aza chargé ya département ya musique. Je crois qu'il est là présent, il écoute ce que je dis. Aza chargé ya département ya musique et tu amènes une fille comme ça, par exemple, na kati ya église. Et puis quand tu prépares le mariage avec le pasteur en question, et c'est le pasteur en question qui sort avec la fiancée que tu veux épouser. Ok. Bon, napesaka ndeko no conseil. Napesi neti exemple. Exemple ya tocomprendre. Napesi neti exemple. Et quand tu découvres ça, Tu fais des pièges pour détecter, tu trouves dans le téléphone des messages que tu ne peux pas supporter. Oui. Na moto mpe oyebaki. Na message okoki kosupporter te. So yo na artiste yango bozalaka, bosololaka, oyo asalaka oyo mabe wana. Très bien, on parle bien. So mwasi nde atikala na soni. On parle bien. Moi, je ne suis pas rancunier. So, je n'ai pas parlé de l'artiste. Je n'ai pas parlé de l'artiste, j'ai parlé du pasteur qui devait bénir votre mariage. Et c'est celui-là qui est sorti avec ta fiancée. Donc, fiancée na yo a trompé yo, na pasteur oyo azolinga bénir mariage na bino. C'est la vie après aux ascom. Tu vois, vous vous retrouvez dans le bureau, tu dis: je vais épouser cette femme. Wow, tu vois le pasteur qui te regarde. Toi, vraiment, tu veux épouser cette femme. À manifester en gros. Mais quand tu sors, tu te poses la question à la fille qui te dit: c'est normal. À ça, la Joujou, parce que c'est mon daddy, je suis sa fille. Yebisa biso nanu. Ozalaki na souci, ozali na souci lokola ozwi. Bah, en fait, c'est la vie, c'est la chose qui m'a beaucoup blessé na histoire ya bolingo, parce que c'était la fille oyo oyo nga nabandaki kolalisa telefone na nga mpa na ye. Olingaki ye mpenza. C'est ça, c'était la fille oyo oyo akataki nga banzela ebele. Je m'étais dit: je vais me concentrer sur cette fille, je vais vivre avec cette fille, je vais tout faire avec cette fille. Et par après, tu découvres. Et puis makambo wana oye kodécouvrir yango 4 ans après. Yo ozalaka na la fille. Ouais. Donc après 4 ans, ere oye kodécouvrir biloko wana, okomi sikoyo kozonga na bamakambo mosusu oyo banda komona, mais banda komona yango neti: ah, un tel m'avait dit ça. J'avais douté, je me disais non, j'étais tellement bolingo eleki, emporté na kati ya bolingo. Et sa famille, baere makambo wana eyaki, famille eloba ya nini? Ben, la famille était déçue, une partie de sa famille était déçue. Alors Coquette? Elle était très déçue. Elle était très déçue. C'est bien. Mais elle d'ailleurs, je pense que c'est dans cette émission qu'elle va apprendre ça. Ah bon? Oui. Parce que je t'ai dit, c'est quelque chose que je ne dis pas aux gens. C'est ça. Je ne dis pas aux gens. Je sais que même public na ngai baolanda nga bako excuser ngai parce que Leketchou a insisté. Je ne suis pas du genre ya que soko kabwani na mwasi oloba mabe na ye. Parce que à cause na relation na ye, mabe oyo koloba yoki kobomela ye relation place azali. Bon, oyo ayebi ayebi, oyo ayebi te ayeba pe te. Lelo mbala ngo ayeba YouTube, mais lelo YouTube wana presque partout aussi. Tokokende koshite mwa maso na biso, soki biso kuta yebi babike obotaka na poto na fimoso ya Suisse, ya Suède, ya mboka nini? Non, Suède te, Suisse te, Irlande. Irlande. Ouais, Irlande, oui. Oyo ometi na niveau bozala. Irlande. Ka ye tablesaki osusu na Irlande yango? Eh ben, Irlande, déjà ere tolingani na ye, azalaki mwana poto te. Azali na Kinshasa. Tolingani awa na Kinshasa, tobandi te vie na biso awa na Kinshasa. Azalaki na baprojet, na baprogramme avec ses sœurs mpona akende na Europe. Voilà. Et cependant, tovivre na biso, ere aye ekende na Europe, 3 semaines après, elle m'appelle pour me dire elle s'est retrouvée enceinte. Et elle était convaincue qu'ezalaki ya nga. Bon, tellement que je savais que je vivais avec elle, ce n'est pas un problème. Ah oui, moi, ça va me créer des problèmes parce que je viens à peine d'arriver en Europe, la grande sœur va se fâcher, tout, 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 tout. Bon, elle a tout fait jusqu'à ce qu'elle était convaincue à regarder une grossesse. Aboti pe mwana, na mwana akokisi 9 mois, baye na Kin, baye rendre nga visite, na ye na mwana. Toye totali na biso mpe na mwana, tobeti na biso mpe masolo. Bolingo na bino mpe kaka. Mwana asadaptaki na ngai avec beaucoup de facilité, beaucoup de facilité. Voilà, c'était bien, c'était beau. Et après, quand elle est partie en Europe, elle a zongi na Europe, la réalité ya Europe eleki ebele. Makambo oyo elekaka na Europe, biso tolobaka, je suis ici à Kinshasa. Ce que je fais à Kinshasa, moto ya poto aoyeba te. Et la fille mpe mosusu soki aza mpe na poto, ce qu'elle fait à Kinshasa, oyeba te. Tiaki comme à l'époque moko boye, elle est fiancée, tu appelles comme ça au téléphone, avant de me parler, avant de m'appeler pour parler avec l'enfant, il faut demander la permission. Peut-être que je serai avec mon fiancé. Choc. Comprendre, peut-être je serai avec mon fiancé. Donc eza na bahistoire, bamakambo mosusu eleka leka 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 yango pas important ya banda koétaler nyonso liboso ya média. Donc ce qui est vrai est que j'ai eu un enfant avec une femme qui est en Europe et l'enfant vit en Europe. On est en contact, on se tosololaka. Combien d'années déjà, moi? 6 ans. 6 ans. Ouais. Bengaka mpe dadi? Ah ok, déjà na 7 ans. To abengaka papa wa? Je ne sais pas ce qu'abengaka dadi, parce que nga déjà salelanga vidéo ya anniversaire. Hello daddy, hello daddy, happy birthday. Ah, daddy, daddy, nous babengaka daddy, c'est normal. Babengaka daddy. Vini, c'est bien. C'est comme ça. Maintenant, t'as combien d'enfants? Combien d'enfants? Vini a deux enfants. Bana oyo eza bana ya ngai, baza mibale. Et en dehors des enfants, je dirais, j'ai beaucoup d'autres enfants dans le sens il y a que mes neveux, mes nièces, ok, je les considère comme mes enfants parce que tu sais, avec déjà le métier que tu fais, ok, s'il y a peut-être un petit problème, un problème en cours derrière, ok, tonton Vini, tonton Vini, tonton Vini. Donc je dirais, bana oyo ya nga mibale, bamosusu oyo na considéra mpenza bana oyo ya ngai eza bana misato oyo la grande sœur oyo akufa, oyo atangisa nga, asala baminerval, makambo nyonso. Ere akufi, ye akufi et avant c'était son mari qui était décédé et après elle qui est décédée, atikela biso trois orphelins. Donc ces trois orphelins là, je les considère comme Si lelo ozobokola bango? Te, nazobokola bango te, tobokolaka bango na kati ya famille. Donc à part bango, il y a la grande sœur, une deuxième qui a des enfants, il y a la grande sœur qui nga nalandi a des enfants. Donc tout ça sont mes enfants, mais Vini lui-même a deux enfants, un garçon et une fille. Merci Vini, l'artiste Vini. Yebisa biso, lelo toza na kati ya monde ya YouTube, makambo ekotambola mpaka kitoko. To toyeba Vini kozwa petit espace mpe, disons kato baka espace non ampleur, parce que ampleur déjà toyebi Vini, esika bato badécouvre mpe mingimingi susu Vini na monde ya YouTube ekoki kozala mpe na chaîne nini? Bon, en fait, kodécouvrir ngai lisusu makasi na monde ya YouTube eza na Bellevue TV, Candy Star. Ok, Candy Star badécouvrir ngai lisusu makasi. Mais avant Candy Star, il y avait déjà Fanny Massoudi, Fanny Massoudi qui avait demandé nazonga na bapièce na ye sur Esepelisa, na Esepelisa. Donc na bapièce oyo déjà na Esepelisa, s'il y a 50 pièces oyo Fanny akotisa, 40, fait, 40 pièces, Vini asala couple na Fanny Massoudi. Fanny Massoudi oyo mwa azoboma carrière Fanny. Fanny Massoudi. Donc s'il y a 50 pièces ekota na Esepelisa, 40 films, Vini asala couple na Fanny. Fanny, commerce esala mabe. Fanny commerce esala mabe. Lelo bi Bellevue TV na temps visibilité ya makambo na Bellevue TV yango, otaki bachaîne ya génération na oyo okota, oyo ozalaka na bango, banani okuta ba Bellevue TV? Bajeune ya génération na nga oyo tokuta nakuta na kati ya Bellevue TV, déjà papa Alain aza jeune ya génération na nga te, aza aîné na nga. Oyo bozwa même ba même g. Aîné na ngai, Baza te? Baza te. Ah. Bobo Pierrot? Bobo Pierrot baza mpenza baza Bellevue TV te. Ah. Ok. Oh, solo. Bobo Pierrot, Gesho, nani lisusu, baza Bellevue TV te. Batravaillaka na bafilme ya Bellevue TV, parce que en dehors ya kotravaille na bafilme ya Bellevue TV, Bellevue TV eza entreprise oyo eza na batravailleur oyo batouchaka salaire na fin du mois, à part kojouer na théâtre. Lokola yo? Voilà. Oza na salaire na Na kati ya Bellevue TV, voilà. Ok. Ok, donc yango nalobi papa Alain déjà aza génération ya likolo, aza génération. C'est Bobo Pierrot, les autres bazaka. Voilà, bango baya, voilà, baya, ouais, bazaka na salaire te na Bellevue TV. Te, oyo eza na moto aye neti bainvité peut-être Lekecho, oye ozwi rôle na bapesi yo cachet na yo. Ok, mais non, baza na salaire. Ouais, mais il y a des gens neti Marina Laba, Lisa Diasilwa, Jérémy Chabani, Siana, Maria. Papa Alain Mabana, Tommy Boutoukondolo, caméraman, Wizi, Ginny Luluindula, Mwana Lemba, donc bao wana Vini, Aïda. Bawana, non, Aïda za na kati ya Bellevue TV te. Aïda ayaka pe comme les autres invités. Sobi Aïda aza na salaire. Na salaire na kati ya Bellevue TV. Bon, là je sais pas, là c'est yo nde moto oapprendre ngai. Asi yo olobi okosa biso te. Yo nde moto oapprendre ngai yango. Donc eza na bato wana bayebi ke ata ajoué, bafuti ye cachet, mais na fin du mois aza na enveloppe oyo bapesaka ye. Yebisa biso na Vini, lelo tokomi bato batuni bayeba koatterrissa. Soki tomoni peut-être Vini akomonana te na Bellevue TV to Ada nani bo bazomona te, omona tokomona Ada akojouer to na Bellevue TV. Toconstate lomo mikolo Vini ozongeli trop na bilo ya Bellevue TV, oza permanent, oza trop. Bobo mpe tomoni aye. Pourquoi absence ya Ada? Mpo oza na kati vraiment ya Bellevue TV, boyebaka povandaka. Pourquoi absence ya Ada Ilonga? Non, Ada, absence ya Ada, c'est parce que on est des artistes, hein? On est des artistes. Déjà, Bellevue TV, neti nalobaka yango na une émission comme ça, Bellevue TV, Bellevue ye moko, Madame Bellevue Kandi aprivatisaka baartiste te. Ke ozala artiste privé na ye, yaki so marché moko eye libanda, kokende te parce que oza te. Même tous ces gens là oyo baza na kati ya bureau ya Bellevue TV bafutama na fin du mois. So marché eye libanda, bakendaka. On comprend, tu es libre ya okende. Donc c'est normal, soki Ada azwi par exemple marché ya kokoma histoire ou bien bafilme espace moko boye, soki ntango wana oyo aza kokoma baespace bafilme place moko boye, epermettre ye te azala disponible na kati ya Bellevue TV be ya Candy Star, Madame Kandi akotenir ye rigueur te parce que aprivatisa ye comme acteur na ye te. Soki tozomona te ya bafilme, parce que bayebi ke mpo bino boza wana na Bobo, bokozala trop. Même pas, même pas, même pas. D'ailleurs, si tu regardes bien, na Candy Star Bobo akomaka mpenza te. Na Candy Star Bobo akomaka mpenza. Bellevue TV. Obi? Tobande Bellevue. Na Bellevue TV, na Bellevue TV. Imo etuna te, ah, ndeni Ada azoya te en tant qu'artiste, mpo tomoni parce que aire moko Boba tozala temps ebele na Bellevue TV, ajouaka susu te. Tomonaki Ada atelemaki wana, kozongaka ya Bobo, tomona so Ada te, mpona nini? En tout cas, ça, moi je l'ai dit, hein, je l'ai dit franchement. Donc, chaque artiste a na ba raison na ye. Ok, chaque artiste a na ba raison. Mais au bout ça vient na ba Ada. C'est moi, Ada, c'est mon frère. Ilunga, Ada Ilunga, c'est mon frère. Funa tuna tuna Belinda na tuna ba bonne guérison. Ada Ilunga, c'est mon frère, c'est vraiment mon frère. So otali na bafilme na ngai na kati ya Candy Star, Ada joué na bafilme ya Ada na kati ya Candy Star, ngai na joué. Toza na biso. Ada, c'est mon frère, c'est vraiment mon frère, c'est vraiment mon frère. Donc si Ada n'écrit pas ces derniers temps peut-être na kati ya Candy Star, c'est parce que il faut à répondre nanu na baengagement mosusu oyo azwi. Soki asilisi korépondre na baengagement wana, akozongela kosala baécriture na ye comme d'habitude, parce que ngai mpe outi koarrive ya pas. So otali la dernière pièce que j'ai écrit na kati ya Candy Star, jusque sikoyo 18 ans, ok, 18 ans nazokoma te. Cela ne veut pas dire que je ne suis plus. Mais nga na koseka ya na tuna, donc banda Bobo azongi na Bellevue TV, Ada na bomona so te. Ok, là il faut chercher Ada, Ada to Bobo, ou bien Bobo, poser question to pourquoi. La patronne, hein, voilà, poser question parce que moi je sais que. Oyebi na oboyi no oloba kaka. Non. Ah. Non, naoyeba naboya koloba po nini? Surtout nyonso déjà vers la fin ya émission na biso, loso bi remercier peut-être na bachaîne to chaîne, non, bachaîne, chaîne oyo koremercier siko na kati ya minute oyo, peut-être oyo epesala lelo Vini azala dans les bons, azala susu oyo lelo aza Vini malgré basecret makambo nyonso, eza chaîne nini? Avant tout kaka. Moko te, eza moko te. Te, na nga bi kaka parce que na visibilité oyo peut-être okozwa baretombées na kilelo sikoyo. Na kilelo, chaîne moko nazozwa baretombées, bon, eza moko te, eza mibale. Nini? Eza Bellevue TV na Candy Star. Bellevue TV na Candy Star. Candy Star, oui, eza bachaîne mibale. Oyo ezopesa. Ouais. Ça qu'on se le dise, on ne peut pas. Yebisa biso sikoyo toloba. Mâcher des mots, on ne peut pas cacher des choses. Donc Bellevue TV, Candy Star eza deux chaînes oyo epesi nga visibilité ya makasi. Vini aza artiste oyo aza mpe na ligne ya bagarçon abengaka bagigolo. Bagigolo? Non, non. Vini, yebisa biso, omana basa bato te, oui ou non? Déjà, la première des choses, une femme mariée na nzela na nga, nasala effort naleka te. Nde mpoza na mwasi moko asala cadeau to surprise to osali mpe kimaître ke eloko ya mwasi na nga na ozala nango. Déjà, il y a une femme akutaka na nga na relation, aza mwasi moko boye ya poto. C'était une Angolaise, une Angolaise alukaka mpe acréele nga complication na relation na nga nazalaki nango actuelle, parce que tu sais, il y a certaines femmes de l'Europe akoki kobanda kosala yo bacadeau avant as'annoncer que aza na besoin ya relation na yo. Okay. Et elle, c'est comme ça qu'elle avait commencé, abande babiloko na ye wana bongo avec un 10 francs okai moko atindeli yo chemise, tout ça. Toi, tu prends, tu trouves ça normal. Après, akomi ko se prononcer. Et akomi ko se prononcer, il s'est fait que la fille, la femme en question ayaki koya même awa na Kinshasa. Aye awa na Kinshasa, je ne pouvais pas parce que je suis difficile. Bato ya poto bayeba mosusu kutu bakoki kotémoigner na nsima émission. Je suis difficile ya ke soki mwasi moko auti poto aye Kine akutana na nga, je suis difficile. Si tu veux me voir, je t'invite na espace na nga ya répétition. Tu viens, tu me vois na espace à répétition, là où je suis avec mes membres, tobeti lisolo, tosilisi bongo. Et quand la fille est venue à Kinshasa, ce qu'elle cherchait, azwi yango te. Elle a commencé tellement, à l'époque na bande nanga kotambola na moto normal, je trouvais ça normal parce que Dieu n'avait pas encore béni par rapport à boye. Et puis elle me dit: tu fais ça, tu sors avec moi, je t'achète une voiture, oza photo na nga, tiaka yango na baprofil na yo, tiaka yango na banini. Ngai c'est non, je ne peux pas le faire. Je ne suis pas un homme oyo akoki koperdre honneur na autorité na ye liboso ya une femme parce que cette femme a l'argent te. Nakendaka bongo te, nakendaka bongo te. Tu m'offres quelque chose na bon sens, na motema ya bien, je prends. Mais oye na mbongo moko mpona oexige nga eloko moko boye ou bien omartele nga, omatela nga likolo parce que tu as ton argent te, Vini azalaka bongo te. Soki Ovini na motuka otambola yango mikolo? Papa Leketu, ben oui, eza véhicule na nga, eza voiture na nga, eza voiture na nga. Totia foto mokolo na? Botya, se boza na foto ya mokolo nango, botya. Là, je vous permets, botya, botya, botya foto ya mokolo nango, je vous permets. Donc se boke même na kati ya coffre ya voiture yango, bofongoli, bobimisi, bomona badocument nyonso eza na nkombo ya Vini, nyonso eza na coffre ya voiture wana. Oza na motuka moko te, actrice moko otambola nango? Actrice moko atambola na motuka? Ye motuka moko ya actrice moko Vini otambola nango? Nango te, eza te, eza te, eza te. Ya na biso bato baza besoin parce que eza yango vie na ngai te, eza yango makambo na ngai te. Soki oza mpe na mwasi ya actrice te? Mwasi ya actrice wana eza makambo ya vie ya motuka to eza makambo ya vie ya relation amoureuse te? To mélange makambo te, ocomprendre? To mélange makambo te. Donc soki olingi, mais moi je ne souhaiterais pas que tu le fasses. Motuka oyo eza Ojoué mpe déjà na film, bafilm temps pa Jean Chiba ozala koma? Oui, na banda kokoma, na banda joué. Et d'ailleurs akoma ekutu période moko cordon ya Eco RDC. Lelo tine bozalaka contact? Na papa Jean Chibo te, tozala lisusu ya contact te, afinganga makasi. Olinga? Non, c'est ça, loba, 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 eh. Non, loba. Tu connais Tendresse? Tendresse Tivinga, oui, je la connais très bien. Leki oyo azali azala tete comment? Deborah Mishika. Yo ne bwande? Il y a les gens qui disent que Vini balongola ye na Eco RDC parce que Vini alingaka Deborah azalaka mwasi ya Jean Chibo. Laisse-moi vous éclaircir aujourd'hui. Ok, je suis entré dans Eco RDC déjà. Deborah ne sortait jamais avec Jean Chibo. Là, c'est la première des choses. Jean Tshibo. Non, je te dis. Jean Tshibo draguait Déborah. Jean Tshibo draguait Déborah. Déborah n'est jamais sortie avec Jean Tshibo. Preuve en est que R Déborah a répété na kati ya groupe na nga parce que Déborah aza actrice na groupe na nga ti lelo. Copine na yo. OK. Déborah copine azo répété, tobeta na biso. Ça na expliquer. Déborah travaillait epa na nga. Jean Tshibo auti poto, aye Kini. Déjà avant aya Kini, akosaki ba actrice mosusu na ba garçon mosusu, basalisa bango bamikanda, bamema bango na États-Unis, babimisela bango bapasseport et tout et tout et tout. Quand il est arrivé à Kinshasa, il a commencé à demander à akutana na Déborah. Déborah refusait et quand Déborah parlait avec lui au téléphone, biso tobande oyoka, bamembre na ngai ya kati ya groupe bayebi vérité. Eloko eboma biso baartiste comédie eza ya que vérité ezalaka te et puis on cherche toujours ya okende kosalir image ya moto. Sala nde Jean Tshibo mabe. Ok, ya nga nalongwa Eko RDC na Débora. Tolongwaka ngai, Débora, Chapelet, Joli Walelo, Merlin Niwa. C'était en plein tournage na Inter Matongi. Jean Tshibo abenga biso bana ya mbwa. On ne donne pas biloko ya bato epai ya bana mbwa. Siko amasqué yango na nsima ya verset biblique: je donne raison à Jésus-Christ qui l'avait dit. Eloko wana nde esalaki biso nyonso tolongwe. Ah, Déborah. Déborah, Vini, Chapelet, nani nani. Soyebisa biso. Mais sikoyo eye kosala ya que après eloko wana, Jean Tshibo asiliki, abalusi histoire ke ye afingaki biso te, biso tosaleli bavoice ya kanda. Apesi biso jusqu'à 18 heures tokota na kati ya groupe, tosengi pardon. Ah, Jean Tshibo miso, hein? On comprend? Tokota na kati ya groupe, tosenge pardon. Nga avant nasenge pardon, nabengi mes connaissances bapasteur, j'ai posé des questions, bayebisi nga, baexplike nga clair: c'est Jésus qui était le seul ya koloba kopesa biloko ya bato epai na bana te, parce que bango bazalaka bachrétien te à l'époque. Banda koconsidere bango bongo mutu boye normal, oza na droit ya koyebisa yango mutu subalterne te. J'ai dit à Jean Tshibo clairement: moi, je ne te demande pas pardon parce que je sais que je ne t'ai pas fait du mal. Déborah ayebisi: je ne te demande pas pardon parce que je sais que je ne t'ai pas fait du mal. Chapelet asengi pardon, Joli Walelo asengi pardon, Niwa asengi pardon. Déjà, moi, je ne pouvais pas demander pardon parce que je savais que nga, en tant qu'artiste, eza kaka te ke soki moto moko boye aboyi kopesa yo espace boye eke carrière na yo ekufi, ekatani te. L'art, tu as ça en toi. Ata oke na Ngola, ata oke na Paris, ata oke wapi, soki espace oyo ezali que tu peux exercer ta connaissance, osala yango. Donc je ne pouvais pas accepter qu'un producteur oye, tu marches sur les artistes et tu les insultes même, et puis na nsima toya osengo pardon. Je ne pouvais pas le faire. Toyebisa biso sikoyo. Ok. Motuka ngo botambola bino na Debora, motuka ngo? Debora, soki totambolaka na ye na motuka, Motuka yango. je sais pas. Question na yo, ozolinga oyeba réellement soki voiture Vini atambolaka na yango Natuni eza kaka. Zela, pardon. Voiture oyo Vini atambolaka na yango eza voiture oyo nani, un tel, un tel, un tel asombi. Je vais vous dire un truc, ok? Debora Mishika, Debora Mishika oyo bato bayebi. Copine na yo, ta femme. C'est pas un problème. Déborah. Mishika. Zanga naloba nanu. Okomi agité. Je ne suis pas agité. Kitoko, olobaka français, ozala Je suis kitoko. très posé. Zala okoza na scène. Ok, je suis très posé. Zala posé. Ok, je suis très posé. Yo okanga sikoyo, oui ou non, Vini aza copain ya Debora? Question wana, soki olingi na répondre yo, mokolo oyamba Debora na plateau, poser Debora question wana: Vini aza copain na yo to? Parce que yo kuta soki na niveau ya copain, il fallait otuna aza ta femme, il fallait okepe na niveau ya ta femme. Oza mobali ya Debora. D'accord, tosisana makambo ya véhicule. Répondre te. Tosisana makambo ya véhicule, après tokota kuna. Bebe na Après tokota kuna. Olingi na ye. Naloba eloko moko boye: Déborah que vous voyez, Déborah, ok? Femme. Déjà, Déborah n'aime pas faire le théâtre. Alingaka yango te. Deborah alingaka kosala théâtre te. Preuve en est que Nico Chege, c'est son grand frère, akomaka bafilme. Si Deborah avait besoin ya kosala théâtre, anga banda jouer na bafilme ya Nico Chege régulièrement. En dehors ya Nico Chege, Tendresse Dibinga, c'est sa grande sœur, aza na chaîne, akoma bafilme. Si Deborah avait besoin ya kosala bathéâtre, mbela ojouer na kati ya bachaîne En wana. Dehors ça, moi Vini, son mari. Moi, nga nasenga Deborah, nayebisa Deborah, comme je n'ai pas encore des éléments oyo nabimisi bayebani, je souhaiterais à ce que naza nano na besoin na yo ojouer na kati ya bafilme na nga. Si Deborah joue dans les films de Vini, c'est parce que nga Vini mutu nasenga ye. Nde ye moko alingaka kojouer na théâtre te. Olingaki mingi, hein? Je l'aime beaucoup, naloba yango. Ok. Ça se voit même na miso. Ça se voit. Ata na miso. Ça se voit. Ça se voit. Namoni okomi excitant. Ok, ça se voit. Oui. Alingaka kosala théâtre ye te. Mpe alingaka quoi, hein? Alingaka makasi. Certaines personnes pensent que il y a kaka bato bagagnaka vie na nsima ya théâtre. Non. Ozocompliquer ngai, nayebi te, nga bama mosusu te, Vini. Non, ce que je dis, eza nazo koéclaircir eloko moko, et puis je sais que eloko nazoloba, peut-être bato mosusu bacomprendre yango. Certaines personnes pensent que so oza na kati ya monde ya théâtre, il faut kaka ozala célèbre, bamonaka yo na bachaîne, il faut kaka ozala. Non. Or il y a certaines personnes qui font des choses ya minene dans le silence, entre autres cette fille Déborah, dans le silence. Oza morene makasi, hein? Elle travaille, elle bosse dur. Siko motuka yango bosala bato. Déjà Déborah ne conduit pas, déjà Vini ne conduit pas. Moto amema. Omoni nga na ye na chauffeur. Ke moto ye mpe kaka. Comprendre, na ye na chauffeur. Otindaki mpe chauffeur azwa wana so déplacé, ça arrive, nga mpe nakosenga Vini, ah. Soki oza na besoin ya kozwa motuka na nga osala course, otindi nga. Soki Déborah aza besoin ozwa motuka na nga osala bacourse. Quand Déborah était véhiculée, j'ai demandé la voiture à Déborah, Déborah m'a envoyé le chauffeur, ayelinga chauffeur na voiture, nasali bacourse. Ok, nasali bacourse. Et surtout si, et sikoyo aujourd'hui, pourquoi pas Vini aza na voiture, Deborah aza na besoin ya course ya kosala, akende kosala course na voiture wana te? So yebisa biso, Vini, boza en couple na Deborah? Là, c'est ma vie privée. Oh, ya ndeko akoke tolobi ya mwasi. C'est ma vie wana eza passé. Ah, présent nde yo na. Ma vie présent, naloba yango na kati ya émission. Ah, chance oyebi mabokilo semeki na. Place moto ayebi relation ya Vini, asuki wana. Place moto ayebi relation ya Vini te, asuki mpe kaka wana. Excuse nga, elamba eza pembe, nakopebisa molinga Debora mingi. Oui, je l'aime, nalinga Debora. Ye palingako mingi. Debora palinganga. Loso Nzambe apermettre peut-être makambo nde esimba na vie opala na Debora, ozala no mpe d'accord? Soki Nzambe apermettre ke tobala na ye, ke makambo esimbi na vie, soki Nzambe apermettre, je vais l'épouser, soki Nzambe apermettre. Obala Debora? Soki Nzambe apermettre nabala Debora, na obala Debora. Merci Vini, tokomisa na suka ya émission na biso. Merci na babwe, ça va? Oui, ça, je suis très à l'aise. Je suis très à l'aise. Eh, mais est-ce qu'on va devoir tendresse? Semeki? Non, olobi soki Nzambe apermettre. On comprend? Soki Nzambe apermettre. Dire comme. Oui, en fait, je ne peux pas mâcher mes mots. Tu es amoureux de Déborah. Je ne peux pas mâcher mes mots. J'aime Déborah. Déborah aime Vini. Bafinga biso pa ya bato, bakritika biso pa ya bato, baloba makambo ya sorte na sorte mpo na Vini, mpo na Debora epai ya bato, bakosa bamakambo ya sorte na sorte epai ya bato mpo na Vini, relation Vini na Debora. Bato baloba même na internet ke Vini na Debora babota mwana moko, bajourne na kati ya histoire, baloba yango, bebe moko boye ya pembe, baloba yango. Bato baloba kutu ke Vini alatisa Debora bague moko ya fiançailles na mosapi. Bato baloba yango. Tu l'aimes, Debora? Ça, je ne peux pas mâcher mes mots. Ah là là, merci Vini. Je ne peux pas mâcher mes mots. Suka émission na biso. Tala caméra na biso. Yebisa biso na vie na réel. Eza eloko nini echoka Vini na vie? Art te, vie réelle, na vie non. Na vie normale. Tala caméra na biso. Eloko echoka ngai na vie na nga normal ezalaka disparition ya maman na ngai na grande sœur na nga. Ouais, disparition na bango, kokende na bango sans pour autant bajouir na mwa 10 francs oyo Nzambe aopesa nga na mosala na osala. C'est ça. Na monde art, eza na actrice to acteur nini oyo achoka Vini? Na monde ya art, acteur to actrice oyo achokanga Caméra. Achokanga makasi na monde ya art, en tout cas aza te. Aza te, parce que déjà je n'ai jamais eu de problème avec des gens. Eloko nini Vini alingaka basala te? Eloko nalingaka te basala ngai ezalaka kohumilie ngai et puis korabaisser nga. Ça, j'aime pas. Eza na moto to na actrice to acteur oyo asala ya bolamu moko po eza oyo obosana te na vie, soki otanga nkombo na ye, soki aza eloko moko oyo emarka yo, otali te, fo Nzambe abakisela ye kaka ebele na vie, eza nani? Nakolobaka kozala mibale. Nani? Fani Masudi. Ok, Fani Masudi, Fani Masudi, Bellevue TV, Bellevue Kandi. C'est ça. Ok, parce que bapesanga opportunité ya ko revenir encore sur la scène, surtout ya YouTube. Merci. Ok, Fanny Masudi et Madame Bellevue Kandi. Merci. Nayebi te soki obakisa nini, tokomi na suka émission na biso. Kati omoni yango nde nini kati? Non, l'émission eza bien. Émission eza bien, émission eza normal, émission eza na kisongisongi makasi na kati. Eza bien, kisongisongi makasi na kati, mais du moins eza bien. Merci. Ça va, ça va. Et ça fait plaisir de répondre à l'invitation na biso. Je pense que la biso déjà fin du mois péché na biso ya Leke TV oyo ezozongela bafilm, tokosepela mpe tomona participation na yo. Babani ya tirage, babani participation, babenga ngo nini? Oui, participation, ça passe. Nga mpe français mpe eza mwa difficulté. Tolinga tomona participation na kati ya chaîne na biso Congo Liziba TV, grâce à bapartenaire na biso FBT Misala nde osiki ya papa Paul Fiki po FBT Misala nde mama Nathalie Fiki posi napesi yo mbote. Babi yo film Magie en ligne oyo ya actrice na biso Elise Salomo oyo na pasteur Denis Lesi oyo bomona eza Umoja, je pense casting, je pense tokolobela yango mpe bientôt là, parce que toza na bango a collabo. Merci na bino tobolingaka Kevin mpona quelque chose. Déjà le 15, 20, le 15 ou le 20 juin naza na Istanbul wana, nakozala wana. Le 24 juin toza na Deira wana na Dubai, jusque pour 4 jours, mpona kozala bato tout bolingaka Kevin mpona quelque chose, bana tu ya Poto, bandeko tu ya Poto, bafani tu ya Poto, surtout ya France. Boyambaki ngai na France, tokutana bino kaka na mois d'août mpona anniversaire na ngai e tomoni lisusu mbala nsima. Merci na yo tonton Vini, docteur Vini. Nayebi ke film ya liboso na kati ya Leke TV, parce que tozalaki déjà parmi bachaîne ozalaki kobriller malgré bitumba, malgré bakoma, mais toza toujours ensemble. Merci aussi na bachaîne tout, merci aussi na basœur tout, bandeko tout, Sila Bisalu, Belvi Kandi, baactrice tout, mama Nicole Bakata, bino tout bolinga Leke Chu, ya Gabi Tumba Tumba na nga, bino tout bolinga Kevin Panda Leke Chu, nga mpe nalingaka bino. Tomonani le 31 oyo na restaurant na biso ya Village Panda, tokutana, tolia biloko ya bio mpo esepesa bino to bolinganga. Merci na Silva R9 na nsima caméra. Quelques dédicaces na bato bolanda so, numéro ya téléphone ezali, bacontact mpona banouveau chaîne ya sika ezofungama mpona écriture, si ça dérange pas. Numéro napesaka na internet. Debora Boya. Napesa numéro napesaka na internet. Tika Debora vanda na ye kimia, botengisa Debora pamba, tika Debora vanda na ye kimia. Donc numéro napesaka vraiment na internet te, hein. Oui, donc eloni na koloba, c'est une émission, émission esalemi oyo aozala touché, oyo comprendre mal bapropos tenus epai ya Vini. Ok, et je sais pas, on a présenté ba excuse déjà bien avant, parce que il y a certaines personnes oki oloba likambo na forme ya A, ya comprendre nga memi yango na forme ya B. Oki koboya kotanga nkombo ya intel na sens normal, ye amemi yango kaboyi kotanga nkombo ya intel parce que C'est ça. Parce que ok, donc mon aza na façon na ye ya comprendre la chose. Mais ce qui était sûr est que on a fait l'émission, on a parlé de ce qui était essentiel, de ce qui était important. Oyo epesaki important te, tolobi yango te. C'est ça. Oyo ozala blessé par rapport ya quelques propos tenus. Je présente mes excuses. Merci. Oyo mpe akosepela na bapropos oyo ngai na tenir na kati ya nini, commentaire ya bien esalaka bien. Groupe ya Vini eza Parce que nini? nayebi ke Kombo ya groupe? bafinga na bango biso na bainternet. Ok, kombo ya Vini ya groupe? LVM Business Agency. Combien d'années déjà? Ah, ekomeli déjà, esali bana ebele depuis avant nakota Bellevue TV. Ah, ok, je pense que toza biso temps ya kosalela yango émission. Oui, bientôt, oui, bientôt. Bongo toki mpe ofongola chaîne? Bien, déjà. Nazala déjà na chaîne Love Yango TV. Ah. Ouais, avant Bellevue TV, avant Fanny Masudi. D'ailleurs, nakutu nafongolaka chaîne avant Fanny Masudi. Et depuis moi, na chaîne Vini TV ezala bien comme conseil. Vini TV. Bon, moi, na chango Love Yango TV pour ba lovers nyonso. Bon, avec le temps, quand Dieu va bénir à ce que tokoma kotia yango ba film et ba vidéo. Donc c'est pour bientôt déjà. D'ailleurs, c'est eza pour nde yo nde marque, yo nde osala, yo mpo ozala mpo batala yo nde siko. Merci na yo, merci na bino to. Secret na yo ezala nini? Secret na ngai? Mpo komona Vini, komoni kaka somo alobaka te, mais baparcours eza ebele, surtout na bakama na basi. Secret na eza nini? Te, baparcours basi te, baparcours eza ebele te. Eza nde image oyo bato bapesaka. Ah, komona moto mo aloba te, mais omona azosala ya minene. Image oyo nde bato bapesa. C'est ce que je t'ai dit, il y a certaines personnes aosepelani kaka, akende kaka kobebisani kaka image ya Ah, moto. Merci. Ocomprendre? Donc secret na ngai eza juste travail, prière, Ah. reconnaître qui je suis na monde ya théâtre, c'est tout. Merci na bino. Tolinga Kevin mpona Leketchu, nga mpe na bino mingi. Toza awa, omoni, tokobongisaka kaka boye, ede biso mpe toujours na mposaka matériel lisusu, parce que tokosala mobange na plateau, mobange na bureau kuna na kati ya restaurant na biso Village Panda. Tozwi mwa département moko, tokocréer biloko na biso. Merci na artiste lisusu mpona na invitation. Merci, Kevin. Esali biso président binga. Soki alingaka, obengaka Kevin Panda, c'est-à-dire bato obengaka Kevin Panda, soki bato balingaka nga mingi, alinga évolution na ngai. Rêve na bino oyo bosangana boye ebele, okóma nga te, nga mpe na okóma bino te. Bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.